Amen. Amen. Votre namasia, alléluia. Bana na nzambe basante makolo lelo ezali mokolo monene oyo nzambe na Abrahama nzambe na Isaka abongisi mpona kolesa bana na nzambe liloba oyo mpe koya kotalisa bana na nzambe ete babungisa elika na bango te po mama na likambo na biso lelo ezali ete moyini oyo azali kobungisa yo nzambe alobi ete akokufa soni. Amen. soki na koloba bongo tokotala ete na bikoloba eteme na biso akobaki ekomoyini aza kaka moyini po moto soki ayini yo basalelo mabe eza mosika te. Amen. Nakobaki moyini azali kaka moyini soki moto ayini yo babiki ndoki ebandaka na likunya kindoki ebandaka na motema mabe. Amen. Nakotalisa yo mpe soki okoloba o ndenge bapasel akende koyebisa biso ke moyini aza kaka moyini nakopesa yo verset mpe makomi oyo ye moko nzambe na Abraham alobi na monoko na Dawidi ke moyini aza kaka moyini. Soki moto ayini yo bana na nzambe osala ye malamu otombola ye omema ye mission na ye ezali kaka asala kaka mabe parce que moyini aza lokola ndoki mingi aboma kaka moto oyo asungaka ye. Amen. Moto oyo asalisaka ye ye wana ndoki abomaka ye wana ndoki ablokaka yo ozopesa ye mbongo mpona kosalisa ye ye azofrene yo ye azoboma yo. Amen. Yango lelo nzambe ekoloba na biso ke bana na nzambe basante na nkolo kozala mayele kolongola sentiment. Amen. Yango wana bana na nzambe basante na nkolo biso bao toza ya nzambe tobumbisa elika na biso te. Nzambe na Abrahama nzambe na Isaka yango tokota mateya na biso eza na mokanda Isaya chapitre 41 verset 8 à 14. Mais yango tokota mateya na biso natalisa yo pourquoi tozwi teme wana ya koloba ke moyini azali kaka moyini. Amen. Tokotana kati na psaume 120 psaume na kati ya psaume 129 na tangi yango na kombo na Yesu Kristo alobi longwa na ntango na bolenge na ngai batungisaki nga mbala mingi. Tika ete Israele aloba boye longwa na ntango na bolenge na ngai batungisaki nga mbala mingi kasi balekaki ngai te. Basali elanga batimoli milongo na bango obele na mokongo na ngai milongo na bango milai kasi Yawe aza na boyenge bene akati nkamba na bato mabe. Tika ete bango nyonso baoyo bakolinaka nsiona bazongisa masima mpe bayoka soni. Tika ete bazala mpela moko na likolo na mwanje oyo ekauki nano ekoli te. Mokati akotondisa likata na yango te mokangi na maboki akotondisa maboki na yango te. Baoyo bakolekaka bakolobaka pete ete tika lipamboli na Yawe ezala na bino biso topamboli bino na nkombo na Yawe. Amen. Kuna basante na nkolo balobeli biso ke ndenge Yawe nzambe na Mose azali koloba ete batungisaki nga bobele nazalaki nano elenge kasi na teme na biso tolobi ete moyini azali kaka moyini. Amen. Soki moto ayini yo basante na nkolo po asala mabe eza mosika te. Yango nangi nataliso na buku esantu oyo ebukisami na kolinga papa sera atangela biso na moyimoyi nyonso na kati na psaume 139 bongo tozwi verset 20 tokelango te na 24. Chapitre 139 verset 20 à 24. Amen. Na kati na psaume 139 verset 20 à 24 toyoka loba na nzambe azoloba na biso nini kuna parce que totika loba ke teme na biso euti na kati na buku na nzambe basante na nkolo moto akosa yo te longola sentiment. Soki moto ayini yo bana na nzambe ezala na ye mayele. Soki moto ayini yo po asalelo mabe ata azosekisa yo
na munoko na mbebo mena kati na motema yo zate amen amen azomona kuto kunga ata lelo po ya beta maboko yo kasi ko loba na nzambe loba papa se matsa mbongo Somme 139 verset numéro 20 à 24 il na biso boye matsa mbongo papa se bato ba oyo bakoboya kayo na minoko mabe pe bayina yo bakotuka kombo na yo na lolendo mabe bato bakoyina kayo soka yoki kombo na yo boti kotanga kombo wana mutu wana nalingaka ye te mais osala ye eloko te osala na ye pe te basante nkolo mpo mutu asala yo mabe kindoki ebandaka na likuna amen amen toke papa yawe nakoyinaka bango te bango bakoyinaka yo yawe sikoyo david azoloba nakoyinaka bango te bo bakoyinaka yo tokei nakoyeba soki te baoyo bakotelemela yo nakoyoka bango soni te bo bakotelemela yo papa sekene moyimoyi nayini bango nakoyina eleki makasi oyoki sikoyo david alobi nayini bango mpo bango bazali bato oyo bazobundisa bana na nzambe na likambo te bazobundisa basali na nzambe na likambo te bazobundisa bato na likambo te david alobi nga nayini bango nakoyina eleki makasi toke papa ser bazali na ngai bobele bayini alobi bato na basalanga bobele bayini bana na nzambe basante na nkolo soki moto alobiki alingi yo mingi akolinga te ke asala yo mabe yango monaki bayekoli bayaki kotuna yesu kristo babi motei mobeko nini eleki monene alobi linga nzambe na yo na makanisi na yo mpe na nguya na yo nyonso mpe linga ndeko no koza komilinga yo moko mpo moto oyo alingi yo basante na nkolo akoki kosalela yo mabe te akoki kotiela yo poison te akoki kobundisa yo te akoki koloka yo te parce que ye alingi yo amen yo tala kaka mobali oyo alingi mwasi na ye akolinga mwasi na ye anyokwama te akolinga mwasi na ye aregrete eloko moko te amen amen soki amoni mwasi naza na masusi eloko moko akoya kobondela ye chéri eloko nini ozoluka qu'est-ce qui ne va pas eloko nini yo olingi tokende wapi namemona restaurant mpo na nini mpo alingi mwasi na ye amen amen ndenge moko mpe na mwasi oyo alingi mobali na ye akolinga mobali na ye asilika te akolinga mobali na ye azoka te akolinga mobali na ye azala à l'aise amen amen mpe oyo alingi mobali na ye akozwelaka mobali na ye mbanda mokolo moko te soki mwasi azweli mobali na ye mbanda alingaka mobali na ye te mobali azali kaka etikete ndenge moko mpe na mobali amen amen na wana bana na nzambe basante na nkolo yoka loba na nzambe ndenge ezali koloba ke moyini azali kaka moyini amen ata opesi ye nyonso aza kaka moyini toke papa ser meka ngai nzambe mpe yeba motema na ngai sosola ngai mpe yeba kobanja na ngai tala soko na kotambola nzela mabe mpe kamba ngai na nzela na seko wana david azoloba azobisa na nzambe tala soki nazotambola nzela mabe zobisaka na nzela ya seko soki nazalaka pemene ya bayini oyo parce que ntango moto ayini yo po atielo poison bana na nzambe mosika te alleluya tika liloba oyo esala misala ya nguya kati na bana na nzambe liloba oyo emonisama kati na bana na nzambe ete bana na nzambe balongola sentiment moto alingi yo te po asala yo mabe eza mosika te yango monaki abrahama oyo abengamaki koko ya kondima ayebisi na noko na ye loti abi namoni bana misala na ngai na bana misala na yo bazoyoka na susu malamu te namoni malamu tokabwana yo kende na loboko ya mwasi ngai nakende na loboko ya mobali soki oboyi bongo kende na loboko ya mobali ngai nakende na loboko ya mwasi naboyi mpo na nsima te ke mabe eya kokomela biso to mabe ekota kati na ngai na yo amen amen pamba te toza bandeko epui ozali noko na ngai alleluya alleluya yango yoki loba na nzambe basante na nkolo ndenge toti koloba ke moyini azali kaka moyini tokoti siko na buku na nzambe na kati na liteya na biso kuna nzambe azotalisa yo ke kobanga eloko moko te oyo asimbami na nzambe ata babundisi yo bitumba ata baluki yo bazindisa yo lokola yo mibombi na se na mafaku na nzambe komibomba epai na nzambe ezalaka nini bana na nzambe komikaba kondimela na liboso yesu kristo
lokola nkolo kumobikisi na yo ya mibale ezali kozwa baptisme ntango ozwi baptisme okiti na mai osali alliance na nzambe amen osala alliance na nzambe ntango osala alliance na nzambe ya misato ezali nini kosoutenir misala na nzambe kobomba bozwi na yo epai na nzambe kobomba baprojet na yo epai na nzambe na badimi na yo na baaction de grâce na yo action de grâce bato mingi basusolaka te ezalaka eloko na motuya amen amen ndeko mibumba epai na nzambe nde okomonake nzambe soki otala bibilia abikisaka ndeko ezikia oyo atungisamaki na pasi na maladi balobiki ezikia ndenge ozali wana sala tesama pamba to ozokufa okobika te amen eloko nini nzambe abikisaki ezikia ntango profete Isaya aye koyebisa ezikia ke bongisa biloko ozokufa ezikia atalaki botabi te na okime pa nani nakende pa nganga kisi te nakende pa marabu te abongwanaki epai na nzambe atali mire abali kotalisa nzambe misala na ye alobi nzambe ekanisela ngai ndenge napekisaki bato mpo basambela nzambe ya bikeko te amen nzambe etala ngai ndenge nabundaki bitumba po ete lingomba na yo ekoya te nzambe etala ngai ndenge napesaka bamoko na zomi na ngai na respectaka yango soki moto apesi ngai $10 na longoli $1 na yo malamu kutu nalekisaki ezanga amen amen so bakabeli nga $100 na longoli $10 na yo basante na nkolo libota na masiya totonda na esengo pamba te nzambe aza malamu azososolisa biso likambo moko na moko na moimoi eyenge bene liloba na nzambe eza koloba na biso nzambe aprotegeaki ezekia mpe abikisaki ye apesaki susu bomoi molai peki kimia yango lelo basante na nkolo yo longola kobanga yoka nini nzambe alingai biso na mokanda ya Isaya chapitre 41 verset 8 à 14 makomi elobi teme na biso ezali ete moyina kokufa soni alleluya yango ki teme ezali te moyina kosala nini akokufa soni natikoye biso ke moyina azali kaka moyini kindoki ebandaka na likunya toke papa Esaïe 41 verset nango 8 à 14 elobi na biso boye sakola yo mosali na ngai Israel oyo napona yo ekolo ya Jacob mpe ya moninga na ngai Abraham ya Yesu yoka nakende koluka yo ti na suka ya mokili amen yoka nzambe azali koyebisa yo ekolo na ngai oyo nzambe apona oyo nzambe alingi akende koluka ti na suka na mokili soki peut-être ondimelaki nzambe te lelo so okufa le mosusu na accident lelo so okufa na coronavirus endingisi mokili lelo so okufa to na maladie nini mais nzambe azoprotege yo parce que ozali ekolo nzambe aponaki yo fo tatola osala mosala oyo lokola oyo atelemi liboso na yo aza koyebiso sango oyo ye asala panda ye akosalela yawe nzambe na bomoi kilo mokili ekolimwa mpo nasalelaka nzambe oyo akelaki likolo na nse amen toke papa ser nazwaki yo bamboka mosika mpe nalobaki na yo ozali mosali na ngai yawe nzambe azwaki oyo na mboka mosika mpe nzambe abeti yo oza mosali na ye mosali na nini na makambo oyo nzambe akosala kati na yo kotatola epa bato babongola mitema baya kolanda nzambe wana lite eza na bokuse mpenza mpo toyi tokota mesino ya mabondeli toke papa napona yo kasi nabwaka yo te yawe nzambe abeta pona yo abwaka yo te ozonyokoma mpona mwa ntango moke ndimela nzambe ya apotre Jean ya ngala azali nzambe ya solo nzambe makambo minene nzambe ya maloba te nzambe oyo asukisaka bitumba epai bitumba ebandaka nzambe oyo alongisaka balongi mabele komela bango sikoyo kobanga te yawe alobi kobanga te abi sikoyo lokolo oyoki liloba oyo lelo kobanga soki moke ndimela nzambe ya apotre Jean ngala nzambe oyo azolongisa bitumba eza liboso na yo oyo eza na kati na libota oyo eza na kati na famille na yo eza na kati ya bakamarade na yo eza na kati ya bandeko na yo baninga na mosala oyo bazoluka yo zinda nzambe alobi ozali ekolo na ye longola kobanga kati na yo nzambe oyo akelaki likolo na se amimonisa kati na bomoi na yo sokondimiango loba amena bien nazali na yo kozala motema likolo te
pamba te nazali nzambe na yo. Amen. Nzambe alobete azali na yo basante na kolo. Alobi kozala motema na likolo soki moke nzambe aza na yo. Longola kobanga, longola susi, longola makanisi. Yango na yebisaka TV angala gabi longola kobanga, longola susi. Moto nyonso ya simbi songe ya suki ya moto na yo. Oya simbi linzaka no ya likolo mabele kufunga mekomela ye. Amen. Oya zokanisa ke ya kokunda yo ye moko nde akokundama. Elobi na kati na Psaume 7 abi nyonso akotima na likolo mpona yo mabele komela ye. Amen. Tozolobela likambo ya moyini, tozolobela likambo na moyini oya kopakolo mafuta nzoyi na mbebo me na kati na motema na ye bololo lokola mbondo bololo. Amen. Amen. Bololo lokola mbondo mazo pakolo mafuta nzoyi na mbebo. Nzamba lobeto mwana na nzambe ndeko papa na nga mzenze longola kobanga oyo nyonso ya simbi songe na suki na moto na yo nzambe na Abrahama akomela ye mabele komela ye. Amen. Toke papa na ye kolendisa yo, aye kolendisa yo papa na ngai, na ye kosalisa yo, nzambe na Abrahama abeta aye kosalisa yo pe kobatela yo na nguya na ngai, aye kobatela yo na nguya na ye. Papa Johnny nzambe aye kobatela yo na nguya na ye. Alors bolambo ya moto epolaka te. Nzawa albete aye kobatela yo na nguya na ye parce que betoza na bayini ebele o bazuluka lelo okufa lelo lobi musika ozida lelo lobi musika bakango na prison lelo lobi musika bayini yo lobi musika. Nzamba lobi bakopasola yo te yo ndo kopasola bango mabondelo tozosala awa lelo nzamba kozomisa vengeance na ye. Amen. Soko ndimi akoloba mena bien. Amen. Ok papa ya solo bato nyonso oyo bazalaki koza kosala mabe bakoyoka soni mpe bakosambwa. alobi ya solo bato nyonso babandaki koluka kosala yo mabe bakoyoka soni mpe bakosambwa bakotya bilongi na se babio tokanisaki mwana mwanso ya kobala te lelo mwana mwanso ya bali tokanisaki mwana mobalo ya kozwa te lelo vi na ye change ndenge bamosusu bazoseka biso lelo babio toyebelaki ye na mutuka mokolo mutuka abotoli ye lelo akomi kotambola na moto. Amen. Amen. Likambo te nzambe mutu alingi natambola na moto. Nzambe pende mutu apesaka mutu mutuka mutuka eza bomo ya mutu te mutuka ezali moyen de transport eza nango mpe eloko ya lufundu te. Amen. Amen. Ata moto mpe eza moyen de transport bakaka mpona bikumbeli na bango mabe me nzambe abini ye azobongisa lobi na yo oyo andimi anga lobi amena bien. naye comprendre ke babwakaka libanga na manga ya kotela soko osala eloko na nzambe kati na yo te moto akotongo na nzela akozala te moto akotyola yo akozala te moto akofinga akozala te me soko osala eloko na nzambe bato babandaka kosadrese na yo bandaka koluka baloba likambo na nkombo na yo baluka kaka mabe na yo eza lokola juge alukaka infraction po akanga motu. Amen. Amen. banda koluka baluka infraction epai na yo mpo batala likambo ya asali tala makambo ya alobi mpo bamoni eloko nzambe kati na yo. Amen. Amen. Papa ser banguna na yo bakokoma biloko ya pamba pe bakokufa. Banguna est-ce que on a vu que bakokufa lo bananza na nzambe alobi banguna na yo bakokoma biloko ya pamba pe bakokufa. Okoleka no kotuna na bana mona papa moko azotelema mama moko abiaza ka lisusu te nzamba sa boma ye bo alukaki bomoi na yo alukaki suki ya mutuno ekota na sena mabe na mabele ya luki kokoisa nzamba zo asani ni adindisi. Amen. Amen. Tokina ba kelite za na bokuse penza ko tozokota mozina mabondeli toke papa yo koluka bango kasi komona bango lisusu te okoluka bango komona bango lisusu te tango yo kotuna mutu moko azalaka wana asakenda kala mabele sedi aye asali ya pau mpona nini alukaka yo nzoka nde na nzela ya koluka yo nde nzambe aboma ye me yo lokolo oza mutu na nzambe bandiko kampema we akufika ame condoléance kasi ndenge ndeko wana kei nzoka nde ndeko wana kei abande nde koluka liwa na yo me nzambe alobi libulu ya atimoli ye moko akokota toke papa ya solo bato bazalaki kobundisa yo bakokoma biloko ya pamba mpe bakosila. Alleluya. Bato babandaki kobundisa bana na nzambe bakokoma biloko ya pamba mpe bakosala nini bakosila bamonaki yo pamba lobi nzambe akopesa mutuka mutuka eza moyen de transport lobi nzambe akopesa lupango
lobi nzamba ko peso pe vélo na yo apeso pe moto na yo amen amen eloko eleki nzambe nyonso eza ya nzambe kana bangaka mpona wana te amen nyonso abandaki koluka yo po aboma yo bakolimwa bakokufa okoluka bango mpo komona bango lisusu esengeli bango bakufa mpo yo tikala na kimia esengeli bango balongwa mpo yo progresse eza lokola motu moko aza mokonzi liboso na yo ye aza kofina yo matagrade te atombola kaka bandeko na ye mpo yo matagrade esengeli motu wana longo po motu wana soki aza kaka wana yo mona bolamu eza te me epai na nzambe siko nzambe akoboma ye soki ondimi yango loba mena bien nzambe akoboma ye mpo yozwa nzela obata fonction nzambe akoboma ye mpo yozwa kimia parce que bazali kozangisa mwana na nzambe kimia oyo alobi kunaki bakokufa ezali ngai ezali loba na nzambe alobi bakokufa abi moyini aza kaka moyini ndenge alobaki na biso na kati na psaume 139 amen na verset 20 etina 24 abi moyini aza kaka moyini silisa bapase pamba te ngai yawe nazali nzambe na yo yawe alobi azali nzambe na ngai nzambe ya apotre Jean Ngala azali mpe nzambe na yo moto olandi liloba oyo ndimi yango tika bikamwa na nzambe emonisa makati na yo arme selesa likolo na bwaka bombe etumba bandoki ya vi na yo au nom de Jésus nakosalisa yo nalobi lisusu kobanga te nayende kosalisa yo alobi lisusu kobanga te yawe alobi aye kosalisa yo mwana na nzambe abi kobanga te ayende kosala nini kosalisa yo balia yo te na bandoki bamagicien basakrifie yo te bato ya misala molili bamona libota na yo te basimba oyo esimbami na nzambe te tika libota na yo mobimba nzambe abatela yango tika libota na yo mobimba kobanga elongwa bandoki nyonso ya libota na yo mabele efungwama emela bango na kombo na Yesu Kristo lodo pasera bandi kotia so mateya ya bato bakufa soki oza na kindoko kobundisaka motu te ekoswa yo te ekoswa kaka yo motu oza na makanisi mabe ya kobomaka bato lokolo bakangaki lobi balasaki na Molière kuna na esika bokende kota mabondeli na ngomba abomaka bana basi abomaka mibala akunda bango kaka wana do ya ekisi azwa yango wana babe boma be na bomaka kaka sisi pamba bakeka ake kolakisa na place akundaki bato amen soki yo bomaka bato te ekoswa yo te oyo ekoswa ye mateya ndenge nini oyo abandi kobwakela biso bamoto mateya ndenge nini bato bakufa soki abandi koloba moto azoba bongo pene na yo moto wana aza moyini na yo numero 1 alobi moto pasera afungoli bato oyo miso oyo bato oyo ntango bakosala libondelo oyo ngai nakokoma mala alese ngai nakokufa bango batikala kimia parce que bazali bato oyo bazolikelo liwa tika nzambe apesa bongo molai mpe kimia okomona bana na yo au nom de Jésus Israël ekoli ya Jacob kobanga te atako bazali kosaka na yo lokola nkusu atako bazali komiata yo lokola mosopi ngai moko nayende kosalisa yo alleluya amen yawe nzambe abe ata bazosakana no lokola nkusu ata bazonyata lokola mosopi yawe nzambe abi kobanga te aye kosalisa yo nzambe aye kobikisa yo aye kolongisa yo likambo oyo eleki yawe nzambe na makasi ali soki moke toke papa ngai moto nalobi boye yawe alobi ngai nzambe ya bosanzo ya Israël ayende kolongola yo na bowumbu alleluya banda lelo mwana na nzambe mosantu ya Israël aye lelo kolongolo na bowumbu aye kolongolo na bowumbu oyo bakanga oyo na monde ya ténèbre babaliso na monde ya ténèbre olotaka mibala butu olotaka basi ya butu olotaka bazolanda na basimitiere olotaka banganga bazolanda yo olotaka ozozida na mai mozoka kokufa te olotaka ozokima ozolia biloko na butu me biloko ane ezosila te obandi kobendabenda biloko ane ezosila kobima te bazolianga bapesa kindoki ya monde ya ténèbre kindoki ya inconscient yango nzambe akilaki likolo na sabi kobanga te mpo nzambe aye mpona kosikola yo mpona kokangola yo yango nzambe na nguya nyonso olobi na bana bato alobi na taliso mwana nzambe sisa ba amen ke yawe nzambe na Abrahama nzambe na Isaka nzambe na Yakobo abongisaki mpona kolesa biso lelo boboto na kombo na Yesu tokoti na ekeni na biso ya mabondeli bana nasio na nyonso na baye nyonso bazolanda liloba oyo
Nzambe na Abraham alobi longola kobanga ndima ye nkolo kimobikisi na yo likambo na Nzambe nelia emonisama kati na bomoi na yo. Amen. Mo santu Yawe Nzambe mozinangu ya nyonso papa na lola yo ozalaki ozali po kozala seko na seko. Santo Yawe Nzambe mozinangu ya nyonso yo ozalaki ozali pe okozalaka seko na seko. Molobeli na bana bato mobateli malamu molongisi ya baoya yo Yawe Nzambe na lola nga na kolobaka ete tango osalaki likolo moto moko azalaki te, tango osalaki moto azalaki te. Yango kuna bankolo yo ozali Nzambe mozuna nguya nyonso oyo okelaki likolo mpe mokili. Tala bana na yo Nzambe na lola Stevie Angala, Papa Monzenze, Apôtre Jean Angala, Auguste Lizanga, Pasteur Jaroki, Papa Sadame, Lukilo, Mama Nangai, Mama Philomene, Mama Apôtre Jean Angala, Mama Nzenze, Maile, Mama Madukana, Yawe Nzambe oyo kelaki Mama Thérèse likolo na se na bosanité Mama Nangai, Mama Denise mokonzi milimo nyonso pe lenge mobalo ya simbi milulu na kati na cameraman papa na bitsoki Elbi mokonzi milimo nyonso baye nyonso na tangi te papa Nangai combattant na kondima André Kachunga. Oh, Jili Munganga, Nzambe na Abraham, Tide, mokonza milimo nyonso, kolo bombe, kuuta na bokonza likolo. Oh, natangi te, Papa Michel, Papa Denis Kasongo, Papa Dofla, Papa Bienvenue, nyonso mibale, na kombo na Nzambe na mbuya nyonso, masasi na bokonza likolo, epanza bandoki nyonso au nom de Jésus. Papa na kimia yamba libondeli na mungu na yo na bana nation na nyonso bakolanda liloba oyo tika bitumba o Nzamba longisa yo tika Nzamba bundela yo tika Nzamba kota likambo na yo Yawe Nzambe lisa kalobela yo tutatu munene pe nguya na Nzambe papa na lola mokili bakutuna yango la pinzambo sambela Nzambo ngana belela kayo sa so o murobe na bana bato mokili bakutuna ngalelo yanga la pinzambo sambela o ngana bele na kachipi nga baroji ngana bengi la konzapa na bele la kayo yehowa ngana benga kayo sabli na benga kayo mungu wangu na benga kayo nzapa le Dieu d'Abraham kita Nzambe na Mose mimonisa Nzambe na Isaka kita mokonza milimo nyonso sala elike zalepa na yo poto za Nzambe o le Dieu d'Abraham yo kangola kata na musika papa na lola mimonisa kata kondima mokili bakotuna ngalelo yanga la Nzambo sambela Nzambo ngana bele la kayo zali solution yo kaliboni na mungu na yo mo santo Yawe Nzambe seko na seko santo Yawe Nzambe mozinangu ya nyonso nkolo zali poko zala seko na seko. Haleluya. Yawe pamela katakana na yote isani tunakosika na yote Yawe yokela na mawa wewe tunazana malale kisanga Yawe tunolame tunolame mingi Yawe kino tango nini Yawe kutwasika moni monangai isapa na goto na yo zambi kati na kwa salte akini sika tunopesa matondi wala mina kolela nangai tunazali kukosa mbitu na piso nangai nazo kosa lelo nangai kolela nangai usabe pana wa mpona bayina ngai mwana wabina basali mabenyo so zambi yawe kimona kulela nangai yawe kimabondeli nangai yawe yakundima wambo nangai bayina wonso bakisama sone yawe tunza mambinge bakozonga na sima bekaboka soni na kinoke santo yawe seko na seko santo zambi tata we azali pe yakozala seko na seko yawe na kotombra murange pai nzambi nanza nilike pai tikaite na yokason tikaite bayina basebatina tikene bakota ela yo bakisama soni te bawe bazali kokosa pamba bakokisama soni yawe yebisanga nzela na yo monisanga
na budekelo na yo tango saka tinasana pela kisa ngai zambi ozali zambi na kubika na ngai nazali kotalela mokolo mobimba yawe osana ope boto na yo oyeke yawe ezali ngwana kala kanisa masumu na bolenge na ngai te na mpe pengwe na ngai te eya mpo na boboto na kanisa ngai na malamu na yo yawe azali malamu mpe na boyenge bene akotiaka bato na suka tina nzela akotamisa okolo kati na mibeko akolakisaka okolo nzela na ye nzela nyonso na yawe ezali boto mpe solo mpona bakobatela konima na ye mpe mibeko na ye yawe mpona kombo na yo limisa mabe na ngai zambe ezali konene moto nano azali kobanga yawe komonisa nzeli kokende kokona kovanisa molimo ya biloko malamu ebana neba kosanga mokili toli na yo ezana mpona otosaka ye mpe akolisa ekonima na ye isena otangaso epa na yawe zambe akobikisa makolo kati na monama bomwana epa na nga mpe yokelanga moto nazali kobela ngai moto mpe nazali na pase ekako na motema na ngai emingi mingi misango na pasi yango nyonso tala mawanga mpe pasi na ngai bimisa mpenga mabe na ngai nyonso ta bayinanga mpo bayemiki mpe bazali koyinanga yawu mabe mpenza batela molimo na nga mpe bikisa ngai tika ete nayoka soni te zami na bikeki mepai na yo semo koyengele batela ngai zami naza kodaela yo nzambe sikola esala ekati na pasi ne nyonso santo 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 yawe seko na seko santo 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 zambi tata oyo azali mpe ya kozala seko na seko nazali konganga na mongongo na ngai epa na nzambe obele epa na nzambe na mongongo na ngai ye mpe ayokeli ngai na mokolo na pasi na ngai naluki kolo loboko na ngai somo na buteko ete molimo na ngai eboyi mabondisi nyonso nazali kokanisa nzambe mpe natungisami nakokanisa ye nde molimo na ngai katane yo ozali kozipola tako na ngai polele mpona kotungisama na ngai nakoki koloba te nazali kobanza mikolo na kalakala bilanga bisili koleka nazali kobanza lisusu toyeba ntango na buto nazali koloba kati na motema na ngai mpenza molimo ezali batina ye te kola kobwaka seko na seko kozala motema malamu lisusu te boboto na ye esili seko elakani kozanga libela nzambe akosani koyoka mawa asi boboto ne mpo na kanda simanga nalobi ye te oyo ezali kologi na ngai bilanga bili te na loboko na bala aleke tika na kasi yango esalaki ya tika kasa mosala okamwa yango na kalakala na kobanzala mosala nyonso na kosola yango nyonso esali yo e nzambe nzela na ezali bule nzambe nana azali monene lokola nzambe na biso yo ozali nzambe osaka makao na okamwa omwasingo ya kati na bato na loboko nobikisi bato na yo bana yako mpe na yosefe mai mono e nzambe mai mono mpe bangake ozili elingaki mpe lokola bapaki sopa mai mike kake ngulumake mbazonga mpe mpai nyonso mongongo na kake na yo ezalaki na mpepe makase ekalikaki mpe esi mokili na se mpe ebangaki mpe elingaki balabala ezali na mai na monana mpe ezelakata mai monene nde matamelo oyebani te okambaki bato na opela moko etonga na loboko na mose mpe alona santo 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 yawe seko na seko santo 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 nzambe tata oyo azali mpe ya kozala seko na seko yawe epesa litope ezongisanga liloba nzambe ngana azali moto mpe mobola batela molimo mpo ete nazali moyenge bene ye nzambe na ngai lekisa momona azali elike epai na yo kololokelanga mawa nazali konganga epai na mokolo mobimba sepelisa molimo na mosali na yo nzambe epai na yo kolo nazali kotombola molimo na ngai nzambe ozali malamu ekolo oyokomisaka mabe otona koboto mpona bango bakobianga kombo na yo eyawe epesa litoi na libondeli na ngai yoka mongongo na mabondeli na ngai nakobianga kombo na yo na moko na pasi na ngai po ete kozongisanga liloba ekolo kati na banzambe mosusu azali pela moko na yo te mpe mosala mosusu ekokaki na misala na yo te ekolo mabota nyonso basalaki yo bakoya mpona komikitisa liboso elengi na yo mpe bakumisa kombo na yo nzambe yo ozali monene oyosamaka na okamwa yo moko ozali nzambe yawe eyanga nzela na yo na kotambola kati na solo na yo esanga motema moko ete na banga kombo na yo ekolo nzambe na kotonda yo na motema nanga mobimba mpe na kokumisa kombo na seko na seko nzambe boboto nzali monene epai na nga obikisi molimo na nga esika na boso bo bakufe
fe Nzambe bato na nzobo batelemeli ngai libe na kongala bazali koluka bomoi na ngai bakokanisaka yo te kasi okolo ozali Nzambe na mawa ozali na ngolo okokakela nokinoki te ozali boboto mpe solo mingi bongwana epa na nga mpe yokelanga mawa esango mona nguya bebisa mona momona mwase monisali maboningo na yo yote bayinanga bamona yango mpe bayoka sone Nzambe ayokosungaka ngai yokobonisaka ngai santo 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 Yawe seko na seko Yawe yosalaki boboto na mokili na yo olongolaki Yakobo na bumbo obisali bokese na bato na yo olongolaki masumu na bango nyonso olongolaki kanono nyonso obonginaki elo makasi bongola biso lisusu Nzambe na kobika na biso pesisa kano epa na biso okokaki epai na biso seko na seko kano mabota na mabota okobikisa biso lisusu te ete bato na basepele epai na yo Yawe monisa biso boboto na yo pesa biso bobikisa na yo nakokoka oyo ezali Nzambe koloba mpo na kimia epai na bato na ye mpe epai na bayengebeli na ye kasi koki ete bazonga sino makambo na zoba te kobikisa na ye ezali penepene na bayo bakobangaka ye ete lokumu eume na mokili na biso boboto mpe boyengebeli bazali kozwana sembo mpe kimia bapesani likwekwe solo ebimi na mabele mpe bayembela kotala na se longwa kuna na lula Yawe mpe akopesa oyo ezali malamu mpe mabe na biso botambuma boyengebela kotambola liboso na ye mpe akolakisa nzela ekola matambe na ye Aleluya Kembona Yawe na mwana Yesu Masia na Mungu Msana Nzambe bapagano bayingela libula na yo bino bato na ngai opesa litoi na mibeko na ngai Nzambe bapagano bayingela libula na yo bazali na libula na yo bazali babebisite pero na bule na yo bazali basangisi Yerusalem lokoma bono na mabanga bapesi bemi na basaleli na yo epai na bandeke na likolo mosuna bayengebeli na yo epai na nyama na mokili basoki makila na bango lokola mai na bisika bizongo Yerusalem e moto na kokunda bango azali te totangami bato pamba epai na bazali na biso baoyo bajingeli biso bakotuka mpe bakotiola ntango nini Yawe okozala ntango na seko kelo mpe kopela lokola moto sopakano likolo na mabuta mayebi yo te mpe likolo na mikonze likobianga kombo na yo te po ete baliaki Yakobo mpe babebisaki esika na kovanda kanisa bokese na batata na biso te tika ete mawa na yo mpe boboto na yo yambango liboso na biso Nzambe biso kitami mingi Nzambe na kobika na biso sunga biso na tina na kombo na yo kosola biso pe limisa biso masumu na biso na tina na kombo na yo mpona ni bapakano bakolobaka ite Nzambe na bango azali sasa epi wapi yebana kati na bapakano liboso na miso na biso ete ozali kobuka makila basali na yo makila masopane tika ete konganga na bakangami na yo ekoma liboso na yo na lobokono na nguya bikisa baoyo bazali penepene na liwa ekolo zongisa mbala sambo kati na tolo na bazali na biso kotuka oyo etuki bango yo boye biso bato na yo mpe pate na elanga na yo tokotonda oseko na siko tokosola mpe lokumu na mabota nyonso santo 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 Yawe seko na siko santo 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 Nzambe tata oyo azali mpe akozala seko na siko Nzambe kovanda kimia te Nzambe kokanga monoko te mpe kotikala nye te Nzambe tala bayino bazali kosala makelele bao bakoyina kwa bazali kotombola mito bazali koyangela bato mwango na kokosa bazali koloba mambe na tino kobatelaka bazali koloba ite yaka tokata libota mobimba na bango ete kombo na esala yeba lisusu te Nzambe bazali koyanga mwango na motema moko bazali konima mpe mpo na yo yema na ye domaine mpe na esala yele mwa bape na bagala bajebali mpe amuna mpe amalike Felicia mpe bato na tulo azuli aye kosanga na bango bazali kosunga bana na lota zana bango pela moko salaki na mediana pela moko salaki na sisela mpe na yabini kuna na mai na kisuni baoyo bakufaki na ene dolo bazalaki lokola nye mpona kobongisa mabele sala epai na mikonzi na bango pela moko salaki na olebe mpe na jebe na bakolo na bango nyonso pela moko na jeba mpe na sale muna Nzambe bazalaki koloba ite
kokamata bivandelo na nzambe lokola libula nzambe na ngai tikete baza lokola lititi mona ezali kojingana mpe lokola matiti liboso na mopepe lokola moto oyo ezali kojikisa zamba mpe kotambola kojikisa ngumba bobele bongo bengana bango na mopepe na yo mpe bangisa bango na mopepe na makasi shipa bilongi na bango na soni ete baluka kombo na yo Yawe tikete bazala na soni mpe babanga siko tikete bayoka soni mpe bakufa bayeba ete ezali bazali kombo na Yawe oyo aleki likolo na mokili mobimba. Alleluya. Na Yawe na mwana Yesu Masia na Molimo Monsana. Oye zana mitema na biso pona seko amen. Ebino ba muna bo chanzola sanga komona Yawe komona bo chanzola ma longa sasa ipelo bikona lobiko longa kotana mo kino ko mwana yango komona bo chanzola ma Yawe azana lolo ko mabota nyonso ke mona ko le kona lola na kokona yo nzambe na biso yo ya kovana na likolo yo mkisa pona kotala epa na lope kati na se akonetra mobula na putulo akusamosanga esike baka miye eta fana esika mokala bana bakonze bana konza batu na ye ya kufani samose komana ndako na ye ya koza se mala ko sepela na bana na ye santo Yawe seko na seko santo Zambi tata oya azali pe ya kozala seko na seko isengo zali na moto yo akobanzaka Yawe oya kotambola kana nzela na ye yo kolia kwanga ekona na boko na yo pe kopambola mana malamu mosina kozala lokola kama na vinyo na kubota mbuma mingi kati na ndako na yo bana na bakoshingelaka mesa na yo lokola mwa nzete na sika nzete na elaya tala moto ya kobangaka Yawe akopambola makabuye ya kopambola longwa na Siona pe ya komona esengo na Yerusaleme na mikolo na yo nyonso yo komona bana na yo tikete kimia eza na Isalaele. Alleluya. Na Yawe na mwana Yesu Masia na Molimo Monsana. Isengo ezana moto oyo akobangaka Yawe oyo akosepelaka na mibeko na ye mingi bana na ye bakozala na nguya kati na mokili libota na mosembu ekozala na esengo ndako na ekozala na mosolo mpe biloko oyenge bene komela seko na siko pole kobima na molili mpo na moyenge bene yaka kozala na mawa mpe na atoni na boboto mpe azali na esengo moto malamu akosala malamu mpe akodefisa akotambosa makambo mpenza na boyenge bene soto mpenza kotelenga na te moyenge bakomsako na lobiko ya kobanga sango mabe te motema na ezali ngwe ekotya elika na epa na Yawe motema na ekitisame akobanga eloko te kine kokwela bayi na ye ye akabola mpe se bana babola oyengomela komela seko na siko ye akumisa na lokumu mpe moto mabe akomona ngo mpe akokankele akoswa mino mpe akolumwa mpe osana bato mabe kobeba nye santo Yawe seko na siko santo Zambe tata oyo azali pe akozala seko na siko Yawe azali pole na nga mpe kobika na ngai nakobanga nani Yawe azali ekimelo na bomoi na ngai nakolenga mpo na nini ekobelema bato mabe epai na ngai ete balia mosuni na ngai bateme na ngai mpe bayi na ngai bakotelengana mpe bakokweya ata ebele na basoda bakoshingelaka ngai motema na ngai ekobangaka te ata etumba ekokwela ngai nakozala na elikya nalombi eloko moko epa na Yawe nakolandaka yango ete navanda kati na ndako na Yawe mikolo nyonso na bomoi na ngai ete natalaka boboto na Yawe mpe natunaka makambo na tempelo na ye Nzambe ye akobatelaka ngai kati na ndako na ye na ntango na pase akobomba ngai na ebombelo kati na ema na ye akotombolaka ngai likolo na libanga bongo moto na ngai ekotombolama likolo na bayini na ngai baoyo bajingeli ngai nakopesa makabo na ndako na ye mpe nakongangaka na esengo nakoyembaka mpe nakoshanzolaka Yawe na nzembo Yawe yoka mongongo na ngai wana nakolelaka nzala na ngai na boboto mpe ezongisela ngai liloba yo lobi ete luka elongi na ngai motema nga elobi ete nakoluka elongi na yo Yawe ombela nga elongi na yo te zongisa mbombono na kanda te yo ozali mosungi na ngai tika ngai te bosana ngai te Nzambe nakobika na ngai ata tata mpe mama bakotikaka ngai nde ya okolokotaka ngai Yawe labisanga nzela na yo mpe kambanga na nzela na sembo mpona bayini na ngai kabanga na bilulela na bayina ngai te Nzambe batatoli na lokuta
baputa batelemeli ngai bakobimisaka yaule nandimisolo ete nakomona boboto na yawe kati na mokili na bato na bomoi talela yawe zala molende lenisa motema tala epai na yawe aleluya yebo na yawe na mwana Yesu Masia na molimo mosantu oyo eza na mitema na biso mpona seko amen. Nzambe na ngai likisanga bayi na ngai batele pa bao batelemeli ngai likisasa bokesene besunga ngai liboso bato na makila zamitala bazali komboma ete baboma molimo na ngai bato na kanda bamesi kobunda na ngai nosali nde soko mabe te soko libunga te eyawe bakoti mbango mpe basilingwe ata azali na likama mabe te lamuka ete ya kozwa nanga mpe komona yo yawe nzambe na bibele nzambe na Isalaele lamuka mpona kotumbola bapengu nyonso yokela bapengu mawa te na poko nyonso bazali kobutwa kokoma lokola bambwa bazali koshingela mbuka tala bazali konganga na minoko na bango mipanga na mopoto eza na bebu na bango ete nana koyoka biso ndio yawe koseka bango okochola mabota nyonso enguya nanga na koyembela ya po ete nzambe azali ebombelo nanga makasi nzambe akozwana nanga na boboto na ye nzambe akomonisanga kobuka bayi na ngai boma bango te ete bato nanga babosana te tika ete batelengana mpona nguya na yo kitisa bango na se ekolonguba na biso mpona mabe na minoko na bango mpe na maloba bebu na bango tika ete bakangama kati na likombo na bango na ntina kofunda na bango mpe na kuti kolobaka bango bebisa bango na kanda bebisa bango ete bazali susu te koyeba koyeba ete nzambe azali mokonzi na potre jangala kino suka na mokili na poko nyonso bazali kobutwa kokoma lokola bambwa bazali koshingela mboka bakolekaleka koluka de na bango mpe bakoyima wana kotonaka te kasi nga na koyembela nguya na yo na konganga na esango na ntango na tongo mpo na boboto na yo po ete ozali ebombelo na ngai mpe ekimela moko na pasi na ngai enguya na nga na koyembela yo po ete nzambe azali ebombelo na ngai nzambe na boboto epai na ngai santo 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 Yawe seko na siko santo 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 nzambe tata oyo azali mpe akozala seko na siko nzambe bikisa na kombo na yo elongisa na nguya na yo nzambe yoka libondeli na ngai mpe tia litoi na epai na monoko na ngai po ete bapaya bazali kotelemela ngai mpe bato na makasi bali kobebisa bomoi na ngai baba kotalaka nzambe liboso na bango te tala nzambe azali mosungi na ngai oyo azali mosungi na molimo na ngai akozonisa bayinanga mabe poma bango na sembo na yo na kopesa kaka motema malamu eyawe na kotonda kombo na yo po ete yango ozali malamu zango osikalinga na pasi nyonso mpe miso na ngai esepeli kota bayi na ngai santo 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 awe seko na siko santo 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 nzambe tata oyo azali mpe akozala seko na siko nzambe bikisa ngai eyawe yaka noki mpona kosunga ngai tika ete baluka bomoi na ngai bayoka soni mpe mobulu baoyo basepeli kosalelanga mabe bazongisa nsima mpe bakomelako pamba tika bao bazali koseka ete arara bazongisa masima mpona so na bango kasi bango bakolukaka yo bayoka esengo mpe basepela mpo na yo baoyo bali kobikisa na yo balobaka ntango so ye te nzambe akumisama ndenge nazali mobola mpe nakozanga e nzambe yaka noki epai na ngai yo ozali mosungi na ngai mpe mosikoli na ngai e yawe eumela te aleluya nzambe elongisanga mpe lobela ngai liboso na kotaliza na boyengebeli te yo kobikisaka ngai epai na moto na kozimbisa mpe moto na masumu nzambe yo ozali nzambe na nguya na ngai mpona nini obwaki nga mosika mpona nini nazali kolela likambo na minyoko na bayini bimisa pole na opesa mbola na yo yango ekokambaka nga yango ekokomisa ngai na ngomba na bule na yo mpe na esika ekovandaka yo na kokende na etumbelo na nzambe epai na nzambe oyo azali esengo na kosepela na ngai na kotonda nzambe na ebetelo na mosiki yo nzambe na ngai molimo na ngai mpona nini okwesami mpona nini ozwi pasi kati na ngai zala na elingia epai na nzambe po ete nakosanzolaka ye lisusu yo azali mobikisi na ngai mpe nzambe na ngai
ngai santo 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 Yahweh sekona seko santo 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 Nzambe tata oyo azali pe akozala sekona seko Yahweh nzambe na ngai nakomi bomba epai na yo bikisanga mpona bango bazali kobengana ka ngai pe elongisa ngai ete bapasola nga lokola kosi te balongola nga te nanu mosunga azali te mpona kobikisa Yahweh nzambe na ngai soko nasalaki likambo oyo soko kokesa ezalaki na maboko na ngai soko nazongisaki moyini nanga mabe soko napunzaki moyini nanga na ntina te tika ete moyini abengana mpe azwa ngai asopa bomoi ngai na mabele mpe abwaka molimo na putulo Yahweh telema na kanda na yo telema liboso na yawo na bayini na ngai lamuka nzambe na ngai byanga esambisile tika ekoyanga na bato bajingela yo ezali na kiti na likolo na bango yaba kosamisaka mabuta mekanga Yahweh lokola boyengebe na ngai mpe lokola sembo kati na ngai tika ete mabe na bato na masumu esila ndibongisa bayenge bene yo komeka mitema mpe makanisi yo nzambe na boyenge bene liba na ngai ezali epai na nzambe oyo akobikisaka bango bazali na mitema peto nzambe azali mosambisi na boyenge bene azali nzambe akopesaka na mikolo nyonso soko moto akobongwanaka te nzambe akoseba mopanga na ye akobenda litimbo na ye mpe abongisi yango abongisi ebunde na kufa asali mbanzi na moto mingi tala moto akoka posa na bokesene akozwa zemi na lofundu mpe akobota lokuta atimo libulu mpe azinisi yango nde akwei ye moko na libulu esali ye mabene kobonga likolo na ye moko kana ye kobonga likolo epenza naye na kotonda Yawe mpo na boyengebeli na ye na koyemba nzembo na kombo na Yawe oyo aleki aleluya Santo, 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 Yahweh sekona seko. Santo, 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 Nzambe tata oyo azali pe akozala sekona seko. Nzambe na kosanzola nga zala nyete. Nzambe monoko na bato mabe, pe na bato na yaule, esikweleli ngai, balobeli nga likambo na lolemo na lokuta, bajingeli nga pe na maloba na likunya, babuni na nga na ntina te, ekopesa nga bolingo epai ya bango, bakobwitisa bobele koboya, kasi ngai na kobondelaka, bapesi nga libonza na mabe esika na malamu pe kokoyina esika na bolingo na ngai tia likolo na ye moto moko mabe pe tika ete satana atelema na loboko na mobali ekokatama likambo na ye tika ete likatisama na mabe pe tika ete libonde na ye litangama lisumo tika ete mikolo na ye ezala mingi te tika ete mosusu akamata mosala na ye tika ete bana na ye bazala bitike pe mwasi na ye azala mwasi akufela mobali tika ete bana na ye batambolaka lemalema pe tika ete balombaka mosika na libebi na ndako na bango. Santo, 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 Yahweh sekona seko. Santo, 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 Nzambe tata oyo azali pe akozala sekona seko. Nakosepela mingi wana balobaki na ngai te tika tokende na ndako na Yahweh makolo na biso ezali kotelema kati na lopango na Yerusaleme oyo etongami lokola mboka ekangami esika moko makasi na esika yango bato na mabota bakobutaka mabota na Yawe pensa ete basanzolaka kombo na Yawe mbela moko na mobeko mopesambaki na Isalaele po ete wana ezalaki kiti na bakati na makambo bisambiseli na ndako na Dawide bondelaka mpo na kimia na Yerusaleme baoyo bakolingaka yo bakozalaka na malamu kimia ezala kati na lopango na yo mpe malamu kati na ndako na yo makasi mpo na bandeko na ngai mpe baninga na ngai nakobondelaka kimia ezala na yo na ntina na ndako na Yawe Nzambe na biso nakolukaka malamu na yo. Aleluya. Yoka maloba nanga kanisa kokimela na ngai yoka mela mongongo na kolela na ngai konzi nanga mpe Nzambe na ngai Nzambe na kobondela epai na yo Yawe natongoka mongongo na ngai natonga na kobongisa mbeka mpona mpe na kolambela Nzambe ozali Nzambe kosepela na yauli te mabe koyi kovanda epai na yo te bato bakilikili bakotema liboso na yo te yo ndi mpo bakosalaka masumo okisa bakalokuta yo bakoboya moto
bato na makila pe na kozimbisa ndenge na kokota na ndako na yo mpona mingi na boboto na yo na kokuma na se epai na ndako na kembo na yo mpona kobanga yo Yawe ntango osala kati na boyengebele na yo mpona bango bazali kolambelaka ngai sembola nzela na yo liboso na ngai oyo ete solo ezali kati na minoko na bango te mitema na bango ezali na mobulu mpingo na bango lokola kundi zipwi bakozimisaka na ndemo na bango kikisa bango Yawe ete bakwena makambo bango mpenza banza bango mpona masumu na bango zambi batomboki liboso na yo kasi baoyo bakomibomba epai na basepela bayemba na esengo seko na seko yo okobombaka bango ete bao bakolukaka kombo na yo bayoka esengo kati na yo yokopambola moyengebeni Yawe okomena oboto lokola na nguba santo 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 Yawe seko na seko Yawe bayinanga baye mingi mpenza ningi bazali kotelemela ngai oyo bakona ngai te nsimi mpona epa na nzambe ezali te kasi Yawe ozali bakoshingela ngai ozali kembo na ngai yo akotombola moto na ngai likolo nakonganga mongongo na epa na Yawe mpe akozalisaka mwa na bule ngai nakolala pongi kolamuka mpe lisusu po ete akobatela ngai nakobanga te mpona batoko bakoshingela ngai telema Yawe bikisa ngai bikisanga nzambe na potage ngala po ete okobeta nyonso na matama okobuka mino bato mabe okobikisa ezali na Yawe okobamosala libota na yo santo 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 Yawe seko na seko santo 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 Zambe tata we azali pe akozala seko na seko tikete yawe kwa moko na pasi ekumu na nzambe na potre janga le batela yo tikete atinzela lisungo ngwana bule na lisika nonga kovanda tikete akanisa makabono nyonso asepela mbeko na kotumba apesa yo lokola elingi motema na yo pe akokisa mikano nyonso oyemba na esengo mpona kobikisama na yo yonotela bende na kolo nzambe na biso tikete yawe akokisa mabondeli nyonso sasa ipi na yebi ete yakobikisa mopakolami na ye akozuza kuna lolole na bule nakosunga na ye monene nakobikisa boko na mbali bamosusu bakolika mpona makalo na bango bamosusu mpona mbalata na bango nde biso tokosanzolaka kolo nzambe na biso bango bakuma basepe bakoye kasi biso oyo totelemi ya lima yawe ebikisa mokonzi yokokisama tokobondelaka yo santo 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 yawe seko na seko santo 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 zambe tata we azali pe akozala seko na seko nakonetola miso nange epa na ngomba osungana na mpenza kouta wapi osungana likolonga epa na Yawe oyo asalaki lola mpe mokili yakotikali kaka na koselingo te obateli akolala pongi te akola soko moke te tala ye akobatela Isalaele akolala te akola pongi pe te Yawe azali mobateli na yo Yawe azali elingeli poko na mboko na mbale moye kobeta na mokolo te sanze koboto na butu te Yawe akobatela mabe nyonso ye akobatela molimo na yo Yawe akobatela kobima na mpe kokota na yo sasa ebeluko na lobiko santo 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 Yawe seko na seko santo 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 Zambe tata oyo azali pe akozala seko na seko tika ete nzambe ayokela biso mapepambula biso akanisa elongeli epa na biso ete nzela oyo bawa na se ekobisaka tina mabota nyonso ye nzambe tika ete bato nyonso bakumisa yo tika ete mabota nyonso bakumisa yo nzambe tika ete bato nyonso basepela bayima na esengo nzambe yokosamisa obe na sengo lokama bato awa na se ye nzambe tika ete bato bakumisa yo tika ete mabota nyonso bakumisa yo mokili ezali kobota mala yango nzambe na biso apamboli biso nzambe na potre jangala apamboli biso bato batosa ekinoso nyonso na mokili aleluya Ebona Yawe na mwana Yesu Masiya na molimo mosantu oyo ezala mitema na biso mpona seko amen. Alléluia, alléluia, alléluia. Nzambe tata mozalisi likolo na se komona ebongisama esanza nzambe lingo nyonso eliki akolima ete oyoki libondeli na biso na ntongo ya lelo ete mateya oyo libondeli oyo emonisama nguya na yo ete yo lobi liloba na yo ezalaka ya pamba te me yawe nzambe na 1 Corinthiens chapitre 4 ete nzambe alakisaka nguya na ye ete nguya na yo emonisama kati na mateya oyo emonisama kati na bana na yo oyo nyonso ayini oyo ya yo nzambe fimbo na yo ebeta tala mangomba na yo ekangani nzambe fungola mangomba po ete
biso tonetolo tosanzola yo tokomisa yo kota na kati ya mitema bakonzi bafungula mangomba na yo mpona liloba yo natiki mangomba nyonso basalela mpona molimo mpe na so na maboko na yo basali nyonso oyo batambolaka nyamunyamu liboso na yo nzambe yo nde okomisa babofolele baba tozali mwinda mpo ozali solo okokisabilaka na yo kati na biso na bongo ya bana na yo na kombo na yesu kristo mungu na potre jangala atomiso na nguya na yo na bonzambe na yo na option na yo na epakolami na yo na miracle na yo na bikabwa na yo na révélation na yo makokonzali na yo etomisama kati ya mopakolami na yo nyonso ala liloba oyo ayamba guérison oyo ekangamaki efungwama oyo elalaki elamuka ekufa na bomoi na yo esekwi au nom de jésus tika lipamboli na nzambe tata ngolo na mpona biso ezimasalisanga molimo santo ezala kati na ngai na yo lelo lobiki na bomoi ya seko amen nzambe abonisa bino nzela elala Let your love